faux perso ne tombera jamais dans la ville province ya Kinshasa. Kanga maboko o kanga bandoki na famille ndeko. Tozali na commune ya Mungafula, plus précisément na Are Munongo, kopele isaka mabota ya côté oyo, yango oyo. Ve dire ba mama ba boya na bango kozela ba papa, ba préféra na bango ko buka mabanga pona koleisa pe kosunga population ya côté oyo. Donc banda ko nyonso e telema na coin oyo. Et tonga makaka na mabanga ya mama landu na 1500 francs ya pamba ozui kantini. Kasi ya pasi ezali ke bajan l'état baleki ba tracasserie ndenge na ndenge ba taxe ya kidi kidi na miko ya SMS bébé boka ndenge ba mama ba sala rate boto tengi saba ba lotele saba bana batika biso libre ba koja batika biso libre ba lenga biso ba balabala te ba tatengi sa l'état ba mega te suba meki ba ngona biso to mana ba konto pesa ba message ba tia biso kimi na balabala les te ba kosala musala boto sur libo liboto tengi saba to le saba gouvernement a fait mon salaire sous fond de commune à Congo. Je suis commencé par ma marteau. Ma matrice est comme un kita sous fond de sa poca. Deux ans, les camoussoutes. Mais je suis allé à la maison. Je suis allé à la tête de ma barre. Je suis allé à la piste. Je suis allé à la maison. Je suis allé à la colonne. Je suis allé à la marteau pour aller à la botte. Je suis allé à la banane. Je suis allé à la banane. Je suis allé à ma mise à la banane. Je suis allé à la banane. Je suis allé à la maman. Ma banane. Tous les 24 communes, ma maman. Ma banane. Moutatai satela maga ke azam sika ba mama banga potato tom la marto wa te asu mise ko mama be konga komi mboka pasi mama tonga tel vo tsa basela mutu fasi ba marto ma boko mama ko mutasi ndago za ndago za pangi ma kali mama kali papa te mo sa la la ndago tel ma luka bon atang sa bana le sa ba bana ala la pongi na ndago te konga lele ki konga komi ba mama za konga ba tata te bon na ko yuko luka na ndenga mabete o ba luka na ndenga beba sala kabuzoba koluka na ndenga malamu na mutokio nzamba pesi osoke bimi kozwa ya malamu nde yango po musala na nga wezo sunganga bana na nga bazotangela awa fami na nga ipe quelque soit problème awa ba classe donc tozo tang sa pe bana tina université mende sikoyo pona commerce na biso esenga kambongo mena muke muke kaka tozo bunda soki pena gouvernement sungi biso abandi ko yakotala ba entreprise na biso nesika. Yo mwasi oyo okanga maboko ofandi na kiti kozela mobali asalela yo yebake na 21e siècle oyo ya lelo moto nyonso asengeli kozala itil na société lisapi moko esokolaka na yango elongi te bino pe bajan leta bolembisa nanu na bataxe na bino ya kimoyibi botika ba mama ba travaille dans le calme po mosala oyo nde eleisaka pe etangisaka mabota na bango mwasi telema. Moi, si ça, moi, ça, là. Mayele, pose-moi, mayele.